Bote, nzambe pambola bino, toza très bien. Je pense que toza kolanda biso partout vous retrouvez ngonga oyo toza li yawana menka au péage, menka au péage. Wape sika marché munene fungwa mipona pande ko nyonso basi mibali papa bayaya baleki bisika bozwami mboka Afrique na Congo pourquoi pas na mikili ya poto. Vraiment aweza ya kuinda makambo fungwami wa munene cité ya munene, cité ya munene penda penda na kacha kotonga na place oyo awa yango boyo kabiso tout le temps to bimaka pona ko ganga ko belela ko bwaka ko luka to tinda biloko en ligne pona tout le mutu o aza dans les besoins ya kosomba lopango na ye na esika ya kitoko kitoko penda lokola awa boye na menka au péage ndeko tamso kumona ngolo kola to sala kama seki nzoke ezali investissement na ya munene nde ezali awa ozomona mabele ya pamba lobi tango kosomba ngo eza susu na aspect ya mabele ndenge ozomona yango boete ekomi okomi kolo lopango okomi kolo mabele okomi propriétaire d'un lopin de terre wapi esika okoki ko préparer avenir na yo ya bana okoki kosala investissement ndenge na ndenge bien aimé ma bien aimé mo bien aimé tala awa espace ya kitoko mabele zomi awa tozali na ba terrain na menkao pembeni ya péage esika boza komona awa pembeni ya quelques 300 mètres ezali nzela ya mituka et puis dans quelques temps vous allez d'ailleurs voir les véhicules qui vont commencer à sillonner là-bas mituka eza koleka na route nationale numéro 1 à 300 mètres tala terrain ndenge lambami kitoko toza kokata siko mapango voilà combien soki mituka kotuna biso prix combien toza kotia ezali ngona prix moko ya pete toza kotia na $1,500 ya pamba o diskite soko zana besoin ya 3 4 pourquoi pas zana besoin aux 5 même 10 na bi certainement que réduction kuna aux ala paya moins mingi oh voilà au cas ya bien yo muto revaka yo muto kanisaka wapi koki kosoma mabele mabele yango awa tozali na yango awa ba propriétaire bazali biso mosale zali ya kochoka kan contact na mukolo mabele bo discuter puis to memio esika terrain zali au tali terrain place eza au tali terrain place eza au moins ndenge eza eza na accident terrain oyo là ma belle ya bien que l'ingénieur na yo ya ko sala e ba plan a ko pesa penda explication quand ndenge tozana kacha ko pesa na yo et que terrain o ezana accidenté ezana ngo terrain mo ezali très plat sans problème sans difficulté soki to ye na yo awa o tali ma belle o poni o lingo zoa deux parcelles 3 4 terrains ça dépend de vous et pour votre information na ba veni o to katiawa soko jumo mapango 3 4 avenue en tokobatizango na kombo na au moins nzela oyo eza kobima tout droit awa na route nationale numéro 1 sima mwanda kwa mukia na boza komona nde ezali route nationale numéro 1 oza musika te place oyo voiture na kokota hein moyen na transport nyonso oza nango kokota sans difficulté kozanga kobenga biso te ko rater occasion oyo te na 1500 au discuté ndeko oza na France ndeko oza na États-Unis ndeko oza kuna wapi na Asie ba mboka ebele ebele na Italie na Suède na Finlande na Irlande bandeko babenga biso kuna pe ebele na Canada oh tala opportunité pourquoi pas bandeko ya Belgique ndeko tala opportunité yango oyo kuna na Angleterre voilà yango oza komona tozana kobele la penza eke boya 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 ebele numéro ezali plus 243 90 40 90 121 numéro na biso ezali plus 243 90 40 90 121 nde numéro na biso ya contact okoki kobengela biso mpona koyana ensemble ozo mabele awa na village ya Menkao péage. Ciao.